Shalom, shalom, ba mama nanga, shalom, mbote mbote. Na ba mama nyonso bolandanga na tango yo. Nga sista na bino mami Jojo mami sawa. Lelo na yeli bino recette mo kitoko. Na ngana sala ngo rediffusion mais na moni et vous serez penda tenter. Ko na ngisi ko ba vidéo na ngeza la ba 25-30 minutes pour aider sur na YouTube. Lelo toza na recette ya champignon mayebo yo. So que pas bandibu eza na soma ki bosoki 9 livres 46 mayebo eza vraiment lengeza ka lokwa mayebo na biso Kishasa okolamba ngo na mbisa mai okolamba ngo na soso okodona ba resene makayabu ochenguba situ ba msuba ngaka mayebo ochenguba lokani bolamba ba champignon ya Kishasa mbinjo tout ça okolamba ngo eza vraiment nice na poulet nanga fumé eza ka soso ya wilki oyo na tumbaki ngo na makoni ndio moni lelo na Alexabino yendenga kokalinga ngo na champignon moko sepela nango o matungulu nanga na sina kaboli ya loso ya soso vegetable nanga oyo eza na Lidl ba mama soke na Lidl okomona vegetable oyo okomona ngo na Lidl ezali l'épice nanga comme d'habitude na changera te eza na ba mama ebele balanda tulenge na sala ka épice balanda saisonningo et eda bango vraiment donc saisonningo ça bien au ligne ici saisonningo ça bien et ko ede bino pona kolamba biloko nyonso na lamba la saisonningo yo black pepper ezanga kate oyo vraiment ezanga kate na kolamba eza very nice na biloko et bon ça rapona biloko kitoko makasi madeso à part pondu sorry pondu ndunda tout ça okolamba nango te mais otali biloko ya soupe baloso tout ça okolamba. Bon, soso banda, na mayebo nanga. Naso banda na mayebo nanga ba mama. Na ese kino malasi make mayebo. Kosokola ngo na maya piote. Mayebo esa salité te. Mais naso obligé ko sopela ngo maya moto potala ka kefandi na shop, moi ba pousser à mike. Mais esa vraiment nilité. Là vraiment ma belete ndongo so mona ngo yawa mayebo yo yango yo to moni mayebo nanga na so mami ko soso nanga ezebele o moni ndengesa na ko sa obligé na katango na ko sa obligé na katango botala ndé na zo katango tango yo boso tala ya tazeluke na zo katango je m'en a ezave zeloté on se pela mai na moto mai se chokaki yango yo bomoni ezo panzana te ba mama na mai ya moto so sopela yango ezo panzana te nga bakisa suma mususu nzungu nanga yango yo na kolambela soso oni nzungu nanga yango yo banzunga bia kolambela ba mama esa tefal kanga biloko te ezik sape biloko te nzunga bia kolambela eza banzungu ya tefal yango yo l'huile nanga comme d'habitude ndenge kolambaka na huile d'olive eza bien pour la santé na tie moi huile moke c'est moi moto oyo eza place na kokangela sauce pardon sorry loso nanga na tie pe l'huile na loso pena focha l'huile mama na tie l'huile nanga ya loso po l'huile ya loso ekitaka nango na se bon ba mama to bandi ni video za mulai te to mbango oyo eza matungulu na sina kata ki nazoki matungulu mibale na sina kata ki pona ko kalinga pona mayebo nanga moni loso nanga matungulu nango yango loso nanga matungulu ne yango wana na tie nyonso banesha ko bela mala moko mai na ngai toki na yesu ko bakisa na mayebo romoni yangwana romoni na cheke nza mai
Maya moto toki penza. Yangoyo matungulu na ngai yazobela na sala pe ai na nga oyo. Ape na cheki ba matungulu mibale. Oyo za sauce ya loso. Na pezi na ngai yangoyo na cheka bo yangwana na ko rape. Babe ya musi tendresse soki tendresse wana nde nazoyeba te me nayebi ke batiaka baepisi oyo elembisaka misuni me yo na ndako okotia tendresse wana te na bambigu mpe ezalaka nango yango oyo eza ya matungulu ya loso de nyonso nazobaluka omoni tefa ekangaka nini na se te ata ndenge nini ekangaka te yango oyo nasi nasokolaki yango etanga mai kolinga te loso eza mai otie na sauce wana loso ekobima bien te bima potopoto natie loso yango oyo natie loso nanga na kati ya matungulu oyo omoi natie loso nanga na kati ya matungulu po ozwa mpenza temps obalusa yango yango oyo natie yango na passoir nalakisa bino mpo bomona ke mabele eza te na se yango na orensa yango ifo etanga mai na mai matungulu na ngai esika te omwende na obalusa yango ifo balusa oyo na ngai yango oyo ya lidl oyo nalakisaki bino yango wana yango oyo eza nango na lidl bamama yango oyo etiaka loso elenge natiaki 3 kopo ya loso eza 3 ngai eyo kotiaka mwa mungwa moke apotie seasoning yango oyo omoni mungwa na nga natie yango wana mungu ezalaka bien mpona saveur na biloko eza bien kotiaka basepo bamama ebele kotiaka seasoning natie mpe oyo moko koloso na ngai eza na bavegetable ifo ozwa mpenza ta ya kobalusa yango awa mpe azobela apesela mayebo nanga kuna etanga mai natiaki black pepper te kote oyo etiaka biloko elengi atoliaka no pilipili te mwa pilipili wana ekosala bien ekobotina bamikolo black pepper ezalaka te bien mpona neti basama boye nazwi nini na nga omoni soso na nga eza deja mungu alors nakotia mungu ebele te asezonaki yango na mungu wana nini natieka oyo monde natie po kaka champignon na nga ezwa nino natie ndambu nazwi black pepper na nga loso esika te nazwi black pepper na nga mpe natie ndambu po eza soso pola te mama na champignon etika soso amba champignon na makayabo wana nakotia te me lokola oyo eza soso natie mwa black pepper na nga moke natie moni etangi mai natie moni matungulu na nga etebeli natie siko mayebo na nga mpenza mwa moke mayebo na nga yango wana mai ofo ekauka matungulu ya ndembi ya pembe pembe omoni yango wana matungulu ya pembe pembe wana ya ndembi natia yango po ndambu naotia na suka ntango loso kuna ekende kobela esala pe basebe omoni nde na balusi alinga yo mpona nga nasi nakangi yango natie awa bozomona yango oyo omoni tefa ebebisaka ekangaka te tala omoni nzungu ebimi kaka ekangi te esiki mpe te eloko te wana natiaki 3 kopo na 3 kopo na nga natiaki bolimbisi na bino mpenza video ezala molai te sori naosalela yango na mai ya moto mpona ngi video eumela te 1 2 5 6
moni yangwana na balusi loso nanga na obakisa mwa black pepper mukie nangoyo bakisa mwa black pepper mukie po na sana besoin kana mwa pilipili wana mukie tanga yango nakangi bomoni na ekota rice bo kota loso nanga kuna musala esili na suka nango nde na okalinga soso na mayebo place moko na oskata ndembe mosusu ndembe nanga yangoyo na bwaki na mayebo kasi ko bomoni soso nanga yangoyo poulet fumé nanga na stetour na tumbaki na kodi ngayo na tiango kama ba mama foto za mingi na banzungu minene pona kolambela tunanga libaya yangoyo na bandi ko balusi mayebo nanga na soso na bandi ko balusi na zipi nanga yango do oyo asi asili awa ekoti matungulu ekoti ai ekoti ndembi ekoti bagu nanga comme d'habitude on a lambela yangoyo ba mama bozomona ekoti black pepper na bandaki nde nini nakataki soso nanga nakati matungulu mibale na kokata matungulu nanga mibale na zui l'huile nzungu na tie na moto ba oba kota sima na tie nzungu nanga na moto na tie l'huile muke na zui matungulu na bwaki na ai na kalingi pendo matungulu na ai na ngebela na zui champignon nanga yangoyo mayebo yangoyo bokozo yango ata na shopa bandibu yangoyo nasombaki yango na livre 46 c'est belé soko ki connaissa mayebo belé mais faut tala sorte oyo mayebo nyonso te okoki kosomba moni mayebo tala ngo ndengeza bomoni ba mama mayebo na ba parc nyonso me bato à Londres me bato à Belgique France bozo landanga bokutango yangoyo eza nango partout mayebo nazwaki l'huile nanga na tie na balusi matungulu na ai nazwi mayebo wana natokisi mai nanga moto na kettle nanga na sopi mai ya moto na sokoli yango mayebo yango peneza yango penda zelo te mayebo basokola yango na mai ya pio te mayebo basokola yango vraiment na mai ya moto suppose tie mai ya pio omona mayebo ne panzane na sopaki de kettle la mai o na kati na sokoli mayebo nanga bien na tie na passoire etangi mai tango etangi mai matungulu nanga tango ebeli na tiaki black pepper na tiaki parce que na soso nanga fekota black pepper na tiaki seasoning nanga ya mikolo nyonso boyebi na lambelaka oyo epa papi soki epa papi na shop okuta ngo na Ladywood atekaka ngo yangwana na mélange yango na sauce ya matungulu na ai na tie ndembi nanga apui na zwi soso nanga ezalaki déjà fumé soso ba mama na se na lakisa na masala recette ya kotumba soso te mais na expliquer monde na sala ki soso yo na sokola kiango bien là na tie na sopela ngoma ya moto na sobo na maya malili na longoli ba salite obika sepin so na soso na longoli après na sopela ngoma ya moto après ça va ko sopela maya moto na tuti ai na tuti tangawizi na tuti matungulu na tuti poiron na ndembi na tuti yango tango si na tiango na bol na tie oyo na tie na mungwa nanga yango biloko na tiaki na seasoning nanga ya soso après ça va ko sokola ngo mai etangi fo mai etanga penza na zwi soso nanga na butu soko tumba soso na tongo sala kango déjà na butu na pakoli yango bien na soso na pakoli na tiki yango na kati ya bassin elali et puis tango lali sipe biloko na seasoning ba mama elemaka tala kana to sala ba biloko moko pressé raka na za na besoin na tumba tabaraka siko sala ngo go ekokota mais au mona ngo vraiment ekozala petite osala mwa makasi malamu na butu déjà so sali seasoning na yo otiki yango na tango lamuki ozwi nzungu otie ko tia maite kaka soso no saisonaki otie na kati ya nzungu ozipi ebota mai nango des fois toka mwa mukie tango etoki après ebela penda poto te ke zo liango pete non soso pe bongaka tango so lekisa kwanga ozo lekisa fufu ezala pe mwa makasi na monoko makasi te oyo kosala minu passe mais makasi ezala normal pardon aloba
na bongisa lingala na nga ezala vraiment normal ezate pena tango bendi bobini longwe ezate tango bendi bonyoso teka fufu eleki malamu soso so tuna ona munoko so lekisa fufu so lekisa kwanga donc soso bungaka bongisa na mwani nango après na jus soso wana na kotisi na kati ya champignon na balusi yango yo bomoni ezobela na tetisi na tiango soko na fedu na kotia moto makasi te ozomona déjà eza nango ready po champignon nango sebelaki na matungulu na ai biloko nyonso soso peza ya kobela nde nasangisi bango nyonso soko together ale babunda na kuna bakota na basaisonning loso nanga pe yango yo nasalelaki l'huile na tie matungulu ebela nanu liboso parce que soko belisi ozwi otie loso obwaki matungulu omona matungulu ekobela te matungulu ezodenda to yango na banda liboso na matungulu na belisi matungulu nanga na ai très bien là mama tango so lamba faut ko use lutu ya libaya kosalela lutu ya libaya lutu ebende te et puis mingi faut tolambela mingi na banjunga tefal njunga tefal eza bien makasi parce que njunga tefal esikisa biloko te ko ede biloko ngeko sika to mona to kalinga soso omonde na so chabo esali loko te ndeko so basi mais soki ezaki lutu ebende omona esali banzela alors next time tango kolinga olamba omona kake biloko ezokangama njunga sika biloko ezokangama pourquoi parce que celle qui lutu ebende sikotango loso nanga pardon matungulu na ai nange belaki na chaki loso na selaki oyo 3 kopo nanga loso nanga na sokola kiango na mai etangi mai passoire nanga ya ngolo nana passoire nanga ya ngolo foza na passoire a loso pour loso ebonga to so lambango kaka mbala moko na mai wana my god kaka na mai wana mbala moko osoleka ndiko sa osokoli loso otie na njunga loso ba mama loso ne ozala potopoto bena moko te sokolango avant ngava na banda émission ay na obongisa biloko nanga loso nanga na sokolaki na tikango awa etangi mai tango etangi mai tango sosi nanga loso ya sorry matungulu na ayebelaki na zi loso nanga na bwaki na kati ya njungu sorry na njungo yo na njungo na balusi loso nanga na matungulu na ai nde na tie seka kolambela black pepper ona nanga pilipili te mais pilipili esale loti na somba on a Costco eza nango chipa eza soki 2 livres na 99 balbani 2 livres na 9 hier oyo na somba ke papi pe nango pe yango na 3 livres 49 na zwika yango na tie awa na zwi black pepper na tie na mélange nanga loso na tie pe mwa mungu mke na balusi siko tango zo balusa il faut meka mwa mukie ba soki mungu esa lokwa koyoka na parce que loso ekovimba siko tie loso eza pio okomona ngo ke soki eza pio okomona ke loso no tango ebeli eza pio na munoko de mungu yoka na mwa mukie parce que tango loso ekovimba okoyoka pe loso ebimi gu ekoti ba seasoning nango ekozima kitoko makasi. Allez, na zwaki na balusi nyonso na zwaki mwata 5 minutes ata tubaka 5 à 10 minutes akobalusa loso nde na ekotia na nzungu na cheki na nzungu na cheki na ndembi yango nezotoka déjà kalate ezobele c'est pesi sinya le loso esebeli ekomokausa yango moni tie ba 00 kalate ezopesa ni vapeur nango donc nasi na expliquer mine na lambaki loso nanga et puis ndenge na sali mayibo nanga nasi ba mama nanga nyonso bolaminga bo comprendre soso nanga yangwana ezokota ekoti ba seasoning tenda très bien déjà yango yo abwaki mwandembi nanga awa nakomi nanga na suka ndambo eza ya loso soso nanga pe ebeli nango yango soko meki yango mungu ekoti mayibo nanga pe epanzani te eza toujours très bien donc nakomi na suka ya recette nanga ya soso yango yo ekomi na suka loso nde kaka nzungu wana efungwama yes loso nanga yango ebeli omoni loso nanga ye abeli na ye sotali ye abeli moko bomoni bamama nabwaki ndembi nanga oyo mama mindenge ekobela na vapeur oyo omoni ngayo nawa balusa loso nanga mama nakomi na suka recette nanga lelo tokomi na suka ebeli yango oyo ndembi wana ekobela na vapeur nango yango oyo loso nanga yango oyo ebimi moko komeka yango ebimi
Very nice. Loso na ngai yango yo natie na sani. Natie na sani. Akomi na suka recette nanga. Yango yo. Sawa ezalawa. Ndenge bimi. Waza pembeni nanga food eza ready. Yango yo. Ba mingi baliaka na bango loso na maboko. Neti ba West Africain. Okolia na maboko zo fina. Ponga na kola na ba West Africain. Ou bien soit olia na fourchette na mbele. Donc tokomi na suka recette na biso. Na tiango kotoyo. Mesa. Non, suka recette na biso yango yo. Merci ba maman, bisous. Na patience na bino ba maman so bolanda kinga nzamba lola pambola bino.